Ndeko mwasi azwi mobali ya jeune lokola azali na famille présidentielle etie escandale. Pourquoi boni boy? Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi a combattu, vit vraiment. Bonjour, bonsoir, n'a pas abonné, ma femme, n'y a pas de Elengi a combattu, Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un bandit. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, n'a pas de Elengi a combattu, Congolais TV, vraiment. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Ndeko mwasi azwi mobali ya jeune lokola azali na famille présidentielle etie escandale. Pourquoi boni boy? Mbote ba papa ba mama bandeko, mbote ba rando na ba randonnette, mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te, mbote ba jeune garçon na ba jeune fille, mbote bana mike na ba bébé, mbote ba Sainte Honorite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabo. Est-ce que ndeko mwasi awa akangi photo na mobali na ye azwi ya plus jeune que ye po mwana muke mobali wana aza mwana muke te, aza kaka na mbula mukie to akokozala na mbula kamwa mukie na ye to mukie. Me ndeko mobali azali adulte. Me likambo nini etie escandale? Bien sûr bato bakoki koloba po na ndenge mukili oyo etambolaka mokilo ndenge mesana, mobali azalaka toujours mokolo ya mwasi. Me ekokotya escandale bongo te na Facebook ekomotambola. Pourquoi? Po azali ndeko ya président ya mokonza mboka to likambo nini? Est-ce que ndenge azwi bolingo na ye ya pli jeune ke ye mabe eza wapi? Bandeko basi ebele toza na bango awa na diaspora, azoluka mobali ya age na ye, azoluka mobali oyo aleki ye meme na 3 ans ata 4 ans, me mibali yango bazomonana te. Soki bamonani yeba akozala na mwa basheri na ye mibale oyo aleki bango ye moko na 20 ans. Alors sikoyo ye soki penza ndeko mobali wana ayeli ye alingi na bolingo ya solo akimi ete, azana sheri mosusu te ya kote, aponikaka ndeko mwasi wana komi molongani na ye na motema moko, andimi baspesa na babizu eleka en public bomona yango ntina ba Facebook partout mabe eza wana. Balakisi kaka bolingo na bango azala awa banda kalawa na Belgika, bozalaki ya mibali ya age na ye bopesa ye ba bizu ya kitoko ya bongo pe ya postango ponga Facebook ne na tala yango na tala yango mbala ebele soki bizu ya bongo emonana te. Sekelingi koloba mobali oyo azalaki na bolingo ya kopesa ba bizu ya bongo amonanaki te. Bon, na age oyoyo nga na yebelaki ye banda Facebook ebanda, po nga na yebeli ye na Facebook na yebeli ye peke azalaka na mwa parti na ONG na biso pe ezali kamarade ya bato na nga oyo mosusu toyebani. Me sikoyo azwi molongani na ye oyo ntango mosusu ekotya ekimia, sikoyo pourquoi kolobela yango? Pourquoi kozongisa histoire ya bato liboso mpona kolobela yango? Mibali nyonso oyo baza na poto oyo baza na age neti ya ye bokoma kolinga basi pe ya age wana oyo leki ata na 2 ans to oyo bokokani bambula
to oya leki wata na deza. Bino soki bolingi, bozo wakakaka, bale pli jene. Voir même à tous en amour, c'est un au lingi toujours aux alentours la plus jeune, la scène il y a plus de 15 ans, 10 ans, 20 ans. La pembeni. Basse belé, awawa, basoluka, bavouan en dabou, mouna moubali. Le colaya comme il a âge avancé. Voir même âge avancé, qu'on doute. Tous au cas, basse 35 à 45 ans. Bazoluka na bandeli basi ya age ya 35 à 45 ans na zongeli 3 fois basi ya age 35 à 45 ans kana tie bazoluka bazala na mibali ya mbula na bango voire même oleki kaka na inan ou bien deux ans mais bazomela pema ya robela soga zana ye bolingo kutu ezate kaka lokutana lokuta. Le fois si portaka, ou koumi sa moubali wana, atakou da lingi yete. Ou koumou nan deko mwa sa keyi, a sombi lamba na yye mwoko, soki ba tounye. E lambo ya sike, me ya koumi sa kaka moubali wana, ou ya zanga bolingo pana ye. Alobi te, seri nan gam da sombe linga. Abi bino penza, antuka li bala kaka, bino boko vana nda koumoko, bino boko bala na, bino na katya nda kubosa vena bolingo, denga ye pana yo. Oya kala, ezaki libala na oti. Oyoyo, ezate nda nzamba pesi yo. Nzoka bolingo ezate. Bande kona biso ya 35 à 45 ans. Ya basi bazo mona likamu. Tango mususu nde kona biso oya mwasu wanape. Rose, Rosaline, soki nani. Nde kona biso wana tango mususu yebale kane tapo wana. Awa na Belgique. Tango mususu mibali, basala ikaka modela bongo. Siko yo soka zui, oya ye molongani. Mobali kitoko. Jen. Pe ya yan asana bolingo ya solo pana ye. Na ye bi boko loba non, eza bolingo lukuta. Pwaza ni na fami, ya bakonzi. Wana ndenge bisonyo soto ko imagine. Me, ye mutazo vivre bolingo wana, aza zobate. Pwaza ya kukola, sa vivra bolingo. Aza wana aza koyoka gu, aza koyoka bien. Même soka trouvé bolingo o ya lukakate ya makasi nango mais ya ba photo wane zo dégager ke a trouvé bonheur a trouvé quelque chose j'espère mobali wana pe na kanisa a trouvé po ya za zo bake pona ko yeba mobali wana soka ye pona ko ya ou bien denge ata bolingo za aveugle mais ye ayebi eloko nini na kitoko azo zwa eloko nini mobali wana zo pesa ye paye pa zo pesa. Alors, bolingo na bango, e sa bolingo na bango. Boza sirike, ya sala kalikil na vina ye, akele linga mubali ya plus jeune ke ye. Tango mosusu na vina ye kutu, azala pe kontre, ndenge bandeko basi, ou azako mona, tango ya zala ki mukie, ke mikolo na mubali moko ya muke, ke mama ya zandu, serapua na petit poussin. Voir même tango mosusu yepe, azala ko benga batuba Mario. Voir même à Chikala ko benga batu bele ba chikolo. Voir même makambo bino bozolo ba yalo bango ko leka bino. Mais le loya comprendre bolingo e zaka ka bolingo. Soko trouver bolingo na yo en tout cas forsala nango oyo yo lingi. E zali eloko kitoko eza eloko mabete. Bango ndingi balinga bino na ezo boma mutu mokote. Soko ezo sala batu mite mapas. Et Zalika Kapo Bolinga Bestanda. To potilelo nanu bo comprendre bolingo ya batu mi balete. Bolingi toujours kokota na bolingo ya batu. Bolingo eza bolingo. Na katolik boyemba yango. Bolingo, bolingo iye bandeko. Moto azangi bolingo, akomona nzambete. Bolingo eleki iye. Faut bo lingwe zala, liboso linga yomoro. Linga, oyo zana epembe, nengo mi linga. Donc, oyo zishiko molonga nina yo. Oyo soko pesye bizu, pa pesyo bizu. Nzoto nabino sanga na kiko maramoto moko. Donc, linga mo linga na yo. Bango basana bo lingwa na bango, tika bango ba linga. Boko kiko loba se, tout à fait normal, faut ko loba.
Pour ce qui est de l'objet, il y a un goûter. Mais un scandale à modèle à vous. Pourquoi? Pour nani? Vous avez nani? Vous avez kambo tout le monde? Non, les kamabolingo, en tout cas, il faut respecter. Il y a un scandale, monsieur, c'est ce salama. Si na katia matadi, faut pas que ne filme ce qui nani yango, ce qui pona li kamboni, ce qui pone lokoni, en tout cas wana kutu tis kona na comprendre yango. Na zo zela na comprendre yango. Mais oyoyo na yebi yango bien. Nde ko moi si na yebi epe ka moi bien. Parce que na landa histoire makambe bele ya ye. Na landa va penser na ye. Azala pe ONG moko nangai. Alors, bien sûr, nous avons coordonné pour bagrader moi l'icolo et ça l'a moi bien. Bon, yango wana bino oyu baza la jalousie en ndeko mwasi. En tout cas, beaucoup grossir. Ceux qui ont besoin de la diaspora, ceux qui ont besoin d'Afrique, besoin de la jalousie en ndeko mwasi. Beaucoup maigrir, mais beaucoup comment et le bas gelcho, kokauka. Pour maigrir, na kokauka, et ça différent. Oza vivant na kokauka. Bon, na soukisi awa, botika la malamu. Ciao. Bonjour, fidèle internaute de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengiakomba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zolanda. Elengiakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné, ba fa nyonso, ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis Kelenia Komba, Congolais TV, vraiment. Je suis dans la zone, chez la chaîne de Topo, qui a posté la SOJP qui a mandat à Ebos, Ebos, Yannir, Amaya, Danger. Donc, on va se mettre dans la zone. Il y a Bos Nabi SOJP qui a mandat. Eh, nous sommes là. Babos Bazali, hein. Babos Bazali. Eh, JP Kiyama, le boss des boss. Je pense d'abord bonjour, tu es un belé, na mon boss JP Kiyama, on a un rose à Nisaote. Donc, on a un peu de temps, je pense à mon boss JP Kiyama, boss des boss.